alerte aerte alerte bana ya kongo bolamuka tokoloba na lingala na swahili mpe na français tuta sema molingala y moswahili na mokifarança nozalons nos adresser enswahili e en lingala epuis en français bandeko soki bomoni image très bien mutu wana aza na image oyo bozomona na écran na bino aza sud soudanais mais curieusement Abimi sénateur na Congo, na province ya Ituri. To ki wa mission dans le passé, azala ki recherche par la police ya Sud-Soudan. Kuna na Sud-Soudan, se ba Aïdi na e kuna, kombo na eaza, Agustino Taban Hydrokwe. Mais na Congo, akota ki na komba Zakaria, Idri, Idi Tabani, na parti politique, afdca ya baatulukwebo bandimaki ye kuna na province ya ituri pourke azala senateur na bango balobi ke aza originaire ter ya teritoire ya aro banani basalaki boye badepute ya ituri ya udpes nde bandimaki mutu oyo acorompre bango selon basouz information na biso apesaki aza na kongo te aza na uganda abatamikolo na uganda parcee baza koluka ye na sud sudan abimisaki mbongo a partir ya uganda atindaki na terrain plus ou moins 70000d américain ekweaki na maboko ba ya badeputé ya udpes ya ituri bango nde bafavorizaki ye pourke azala senater ya ituri sud soudanais oyo pouruoi parceue azalaki kosala na corneille nanga na peti na ye christoher nanga azalaki kokota na oyo wele ntango tozalaki koyebisa bino ke balengo ya or corneille nanga na petit frère na ye christoer nanga babimisaka balengo ya or na bapetit porteur ekendaka na sud soudan na uganda ezalaki contracteur l'un de leur mafiosi de leur contractant aza mensieu oyo moyibi moko munene akimi na mboka na bango bazoluka ye abatami na kampala mei badeputé ya iturai de pes basali ke azala senateur na congo tosengi na justice ya congo baservice de sécurité botalela biso likambo oyo soki akoti na congo master oyo soi disant zakaria idri art bozongisaye na suid sudan tunengiamu kiswahili batoto ya maprovensi yota mkongomonasema kiswahili bangalie pikca ikopale mzuri huyu mjambazi ikopale ni mutu wa south sudan kulekwabo id yake ikopale banamuita sema agustino taban hidroquay lakini huyu mjambazi mojamoja anatokea mukongo kamanatokea kama nani senateur mukongo na vanamwita mukongo asema zakaria idriidi tabani muparti politike ya nani ya bahati lukwevo jinayo afdca njo valimpatiele mamlaka na banani wanamusaidia ju awine atokele senateur mukongo ni batu badeputé ya nani ya udps ba deputé ya provense ya udps vamu provencia ituri joar msaidio bwana u sud sudanais akuye nani senateur kuleokuabo ku ituri tunalomba gouvernema mwende ku ituri mufwanye enkuete Mukamate bale ba député bote ya i na bengine bengine ba msaidia u sud awine atokele sénateur. Ni mwizi mwa munene aranzaka kuiba zahabu zamani na Corne Nanga na mdogo yake nani Christophe Nanga pale owele. Ni mtu aranza kuyaka na mandege kidogo kidogo banachukua zahabu banapeleka sub Sudan na nyingine nenda Uganda apartir ya kule njo watabeba wanapeleka dubai na tuje siku gani aliacha bu south sudane akakwa mkongomani atuoneshe